Après lelo awa, soki okoma otanga famille nyonso ya Ferre, moto asali bango eza Ferre Gola. Sans ye, mbele toyebi bango te. Oyo batakaka neti Ferre aza te na ebele ya bato nyonso contre. Eza kwa lelo, soki okoti na internet, okomona bato bazotake Tshisekedi koleka bapoliticien tu. Vérité ya liwa ya Yesu, po Yesu akufaka ndenge nini? Kapo Yesu mwana Nzambe abasinye kutu ye akufa. Sikoyo Gigola aza mwana Nzambe te, aza na eloko te na oyebani, akufi kaka. Toza na bato ya mbongo mosusu babwaka bango te, alingaka te babwaka ye, mais aza grand patron. Mavanda na ye, ozo comprendre ndenge ezalaka. Motu mosusu akoya kotala Gigola, asali ne video te. Ilusa ye asali video mpo na Ilus abwaki bato nde bomoni bato ebele bayaki kotala ye, bato nyonso baya kotala nga, bato bayebani. Soki akufeli mutu, bakolobaka ye. Et puis faut koyeba, lelo bato oyo bayebani lelo, bandeko na bango bazolanda bango na nsima. Bango bazosala biloko moko na ndenge na bango. Soki akufi, mpo baloba oyo yaya, yo oyebi baaudio yango, omoni na ye. Te, tomoni ete me toyeba. Moto akoimite voix te, analyse okozwa voix nemi molai no ozwa te. Okozwa mobimba ya Jolobe Matimba, patron mwana moke, mais face na ye okozwa te. Donc so ezalaki video, ndima, mais lokola eza voix, bakopirate. Bapirataka bavoix Mobutu, toyokaka bapirataka bavoix bawe. En tout cas. Congo Promo TV, so bolingi bomona ba nouvelle yanga la sœur Ruth Misamu, boya ebele ebele sur Congo Promo TV avec Raf Ngindu. So Raf Ngindu, félicitations pour la promotion ça pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À ne pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raf Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raf Ngindu Boga, en tout cas félicitations, merci site oume. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raf Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo kitokos neti na film. Congo Promo babundana nango. Ralph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, Watanabe boss là. Congo Promo deux fois te avec le boss Raf Ngindu. Eh, Inosbi les jeunes leaders. Artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Nauti Bakongo, na merci na Nzambe azonga. Bakomona. Na bafan nyonso ya émission ndenge bolingaka mingi, police de servante na bino Exaucé le Kiams, la mienne de la presse, aprésentelaka bino yango avec joie nyonso par rapport ka baactualité ezocircule na toile. Na oyamba bino lelo moko ya bagolo na nkombo ya analyser ye nde tokomeka mpe kosone par rapport ya baactualité ezocircule na internet. Tokopanzana vraiment teke, donc bozala prêt mpo aza moto ya maloba, ye alobaka tellement mingi. Aza déjà cameraman na nga, fongola déjà tableau na obosana te kopesa bambote na ngai na ti Monzale, Fraude Mokipa Monzale, Api Gaming à Paris, London, na Djibril Biyaki mpe ya Erwin Mulumbu, bambote na yo mpe yango wana. So naza même na ngai na cameraman na nga, fungola déjà caméra mpo analyseur déjà azokota, tomeka mpe kosolola na ye, topanza na ye nteke. Voilà, analyseur, bonsoir. Bonsoir, merci. Boni? Bien malo. Nazosepela ndenge bozoya ti ba 23 heures, boza namoni mpena. En tout cas bosepela, boleli mpena bagolo. En tout cas merci na bato nyonso bozoya, na bato oyo mpe bozoya te. Napesi bino bamerci. En tout cas ezalaka merci na bango, mais baya na bango. Omoni, tolobaka na feti nde bapesaka invitation, na matanga bapesaka te. Na feti na opona bato mpo na bango bien, mais na matanga nakopona te. Ata kutu moto abandaki koleka na ye, aye kaka koti, tokotuna ye te owiti na famille nini. Eza kaka bongo. Voilà, analyseur, tozonga mpe nsima mpo eza bato boso mpe toyambo na micro na biso ya Congo Promo. Liwa, sango ya liwa ya Gigo efelaki wapi mpe na position? Sango ya liwa ezwaki nga naza na kati ya Kini. Mikolo nayeti kobela, mais nasekisa bato mwa moke mponga koseka. Eli ngai masoko pio ebeti nga, nayebi so ebofa te, maladi mabe esengaka kaka faut docteur lisusu bayaya. Donc nabongi kala te. Soki oyoki tonalité ya voix oyo eza bien te, mais oyebi ke tolobaka moto ata aza mabe na quartier, mona pere moko boye azalaka mabe, mais soki akufi akomaka malamu. Makambo oyo toloba malamu mabe, mais. Tosepeli kaka te mpo liwa kozanga motu libela eza kaka bien te. Bato neti bawa akufi liwa mabe, akufi liwa mabe ezalaka te. Soki okufi kaka liwa, liwa mabe ezalaka te, liwa ezalaka kaka mabe. Na kati vraiment bato yango, bato baloba bango liwa mabe. Lelo awa bato bayebani, soki akufeli motu, bakolobaka ye. Et puis su faut koyeba, lelo bato oyo bayebani lelo, bandeko na bango bazolanda bango na nsima, bango bazosala biloko moko na ndenge na bango. Soki akufi, mpo baloba oyo yaya mutu na mutu ndenge akotambola. Bandeko na bango mo te, mpo toyoki baaudio oyo obima lelo ya ye moko mowei azoloba ngo, azoloba. Yo oyebi baaudio yango, omoni na ye? Te, tomoni ete me toyoki. Moto akoimite voix, analyse, okozwa voix neme molai no ozwa te. Okozwa mobimba ya Jolobe Matimba, patron mwana moke, mais face na ye okozwa te. Donc so ezalaki video, ndima, mais lokola eza voix, bakopirate. Bapirataka bavoix Mobutu, toyokaka bapirataka bavoix Bawera, bapirataka baaventurier, baza ebele, bapirataka même bavoix bato. Donc lokola eza audio, bino moko bozoyoka, soki okondima, soki okoboya yo, mais ngai nayebi ke audio eza lokuta. Eza lokuta, eza. Après lelo awa, soki okomi otanga famille nyonso ya Ferre, moto asali bango eza Ferre Gola. Sans ye, mbele toyebi bango te. Oyebi famille ya bavieux Kibunguntulu? Oyebi famille ya vieux Kibunguntulu oyo bayombe azalaka na maduda, abetaka misiki ya bayombe? Oyebi ye? Oyebi ye te mpo ayebani te. Sikoyo Ferre lokola ayebani, damasi Ferre adame yo. Oyebi moto batakaka mingi na internet neti Ferre aza te. Oyo te, baataka bamisi ebele, Fally mpe baatakaka ye. Te, oyo batakaka neti Ferre aza te na ebele ya bato nyonso. Compte eza kwa lelo, soki okoti na internet, okomona bato bazotake Tshisekedi koleka bapoliticien tout. Mais sinon analyse oyo, koyeba okozala mwana basoupçon ata ou bien koyeba vérité ya liwa ya Gigola. Sikoyo so nalingi nayeba vérité ya liwa ya Gigola, mpo nayeba mpe vérité ya liwa ya Yesu, po Yesu akufaka ndenge nini? Kapo Yesu mwana Nzambe abasinye kutu ye akufa. Sikoyo Gigola aza mwana Nzambe te, aza na eloko te, na oyebane akufi kaka. Po mutu soki akufi, mutu soki akufi, abandaki kobela ndambu ndambu. Mutu soki azobela, ake na hôpital, azongi, omonaki etipa mukuna, azongi, azobela kaka, asouffrir. Mpe ndenge akufi boye, eza ntango na ye. Liwa ezala mokano, esengaki kaka akufa na ntango. Soki ezalaki te, mais Nzambe alingaki épargne yo. Eyebi ke ngai naleka na makambo ebele, nakufa te. Liwa na ngai eyebani, na okufa na lola, ntango na bando okabulila bato baplace. Yo moko moto ozwa vision wana. Bongo lola ezala mokili ya makanisi. Yango nga mpe nakanisi po bato nyonso bakufa, moto akende aza te. Kasi eza mokili ya makanisi. Mutu na yo ifo epansaka, okanisaka, kozwa kaka te oyo bato bakanisa yo otiaka yango te. Ifo yo mposa yo. Lola na lufelo eza mokili ya makanisi, na ndenge ya makanisi. Analyseur, Gigola akufi vraiment na Kini to akufi na Inde? Mpo bato mosusu baoloba na Inde, bato mosusu baoloba na Kini, na Akufi na Kini. Bahôpital. Akufi na Kini, na hôpital. Voilà, akufi na Kini na hôpital. Mais tomonaki na maladi ya Gigola, bato bayaki korendre visite te. Tomoni moto tomonaki ayaki, ezalaki kaka ya Ilus. Bon, omoni bato ebele akoya, atali ye, naboyi na okanga foto. Sikoyo baoyo bayaka, asepeli akanga foto, abwaka nde bokomona. Bato ebele mpe bamisusu batambolaka, baza na bango na bacombo ya koni, information ebele bolobaka na YouTube, ayebi yango te. Loba moto abetela ye. Bato mpe ebele oyebi ke na mboka oyo toza na bato ya mbongo mosusu, babwaka bango te, alingaka te babwaka ye, mais aza grand patron, mavanda na ye. Ozo comprendre ndenge ezalaka? Moto mosusu akoya kotala Gigola, asali ne video te. Ilusa ye asali video mpo na Ilus, abwaki bato nde bomoni bato ebele bayaki kotala ye. Bato nyonso baya kotala nga, tozalaki na ye. Sikoyo nasala video te. Sino mpo ozwa to ya ovanda mpe na Gigola, mo babon souvenir. Nga naza mwana. Po toyebi ke moto soki akufi, ata azali mabe, aza na ba souvenir na ye, aza mpe na ba mauvais souvenir. Neti mauvais souvenir ni? Tokoloba mauvais souvenir, ntango mosusu ndenge aza wana, bando olinga kolia mfumbwa mingi, eza mpe mauvais souvenir, mpo fumbu elekisaka. Bato mosusu babi ke teti na ye mpe nde. Fumbu elekisaka libumu. Motu na motu aza na ndenge na ye. Aleka libumu mingi. Te, nalobi kaka yo obi mauvais souvenir. Nga abi ntango mosusu abanda olia fumbwa mingi, elekisi libumu, akota na wesa bavoisin. Motu nyonso moi na monde ya Wenge, miziki esengaka moto ateti, ye aza na kilenge na nzoto. Donc teti ndenge ezalaka sikoyo, yo soki oyebi kovanda na ye te, omona ye teti. Analyse, bato ebele bamonaka azalaka minene, mais tovandi, omoni soki quantième émission nazongi nasali, soki okepa bato mosusu ava asala émission, ata badenile ezosombelanga essence ya 50 dollar, sala boye, mosaka sala. Sa wana aza joue na biso te. So olingo opesa bizaleli. Pasteur. Ah, joue na biso. Alaka pasteur te, wana joue na biso. Aza pasteur c'est ndeni. Aza na monde na biso. Église neta te. Akotaka na ba boîte, azalaka na makambo tu na église ne bato bayaka su te. Te bato bayaka su yoko ete mutu na boîte isi atengama na ye. Oko ete ya mwasi ya ndumba yoko lisa ye. Abeza marché. Mwasi ya ndumba pe bateyaka te. Yesu ateya mwasi ya ndumba te. Mwasi ya ndumba apakolaka Yesu makolo. Mafuta mwa Yesu andimani mwasi ya ndumba. Ok, voilà, tokota vraiment na baactualité na biso, actualité oyo circule sur toile. Est ce que eza confirmé que date na bino le 24 juin, concert na stade de Martyrs? Concert eza ndenge Wazekwa te, Wazekwa aza porte parole ya bagaulois, mais ayokaka bien te. Boyokeli abeta concert. Esalaka bien te, litoyi mpe eyokaka bien te. Moto aloba na proverbe abi batiaka poison na ebale te. Mais tuna bangala batiaka poison na ebale, mbaka bambisi mpe bakufi. Abi alobi lisusu oyo ozoloba 4 personnes babeti, omoni bango ndeni. Ba français baloba les murs et les oreilles. Ozomona yango te, moto azopesa ba proverbe eza na mutu na makolo te. Okomoyokela Félix Wazekwa oyo na Congo aza ata na 10 fanatique te. Asala émission, ayebisa yo te, asala émission abimisa 10 fanatique ya ye moko mpenza. Ba biso toza bawazekwa, soki babengaka bango na soki bawazekwa, soki baniki bakritiki, soki bakritiki pays, soki bakritiki pays fois, bakritiki pays fois. Wazekwa aza musicien te, aza parolier neti bapascal mpo ba Pascal mpo ba bato. Ozo comme tabinisa binisa bato banzembo beyo benge. Te, abinisa match ya Léopard, ye batiaki kaka mpo na Léopard. Léopard soki aza na temps asalaka, ayebi Léopard ndenge ekumbama. Sikoyo Léopard aza na temps te, ayokanaka te, abisi biloko ebele, azoyokana te. Oh. Mais date yango wana festival eya wa bavandome. Wana nyonso kolanda te, eza ya lokuta. Bavandome bakoya na mboka na biso, M23 aza nanu, M24 eza, M25. Sikoyo biloko wana nyonso misato na esili te yo. Festival wana eza mondial, bato nyonso baye. Oza na posa Vendôme te. Congolais aza na posa guerre esila na Est. Congolais aza na posa kuluna awa, M24. Ebo concert affaire nde esisa. Yoka na nzoyebisa yo te, Congolais te, yo olobi bavandome. Ferre aza Congolais, akosakana na mboka na ye Congo. Na mboka mosusu Vendôme aza Congolais te. Félix mpe asakana na mboka na ye Congo. So na mboka okosakana na Congolais eza différent. Okosakana na bango, oza na bafanatike nini? Est ce que bato mpe bavandaka boye par jour batangi nkombo na yo? Est ce que musique omoni lelo toza na bachaîne ebele, okovanda mpe na TV boye banda ntongo ti pokwa, otali mpe clip ya Wazekwa te, atie te po nzembo nini bakotya? Mais banzembo eza ebele. Wa banzembo bato bayoka yango, folia ngai ngai olie na dongo dongo, ozoyoka banzembo wana. Sikoyo ngai ngai na dongo dongo, bato bakoma kolia ngo na kati ya wese, donc esimba te. Donc ye ndenge aza wana, aza parolier, moto abimisa ye na miziki akufa, Papa Wemba, ye mpe efo atika miziki. Oh, pwani. Ye moko nana asala nzembo mobimba te. Wazeko ayemba nzembo mobimba rumba sans vocali, bato bayemba. Ayemba wana voix nini? Voix arrière. Naza na voix bien, oka voix. Voix arrière, azalaka na voix te. Aza na voix te, ayembaka voix arrière, na musique ezalaka te. Mais soki oza na orchestre neti place Wenge ezalaki, fo batio na nsima baffle wana, oyembaka na nsima baffle. Ah, Wazeko moto ayemba sans autotune. Nani? Voix kitoko bon. Atalaka concert, yoka nde ayemba nzembo ya Lutumba. Lutumba akufa na kanda na ye, ayemba mabe, lukango akufa na kanda na biso mpo azobebisa nzembo na nga. Sikoyo Lutumba azobanga ye mpo ayebi aza karateka. Azobanga ye mpo ayebi aza karateka, mais aza nini eloko. Abangaki abeta ye. Ndenge akosaka bango te. Nde akosa bango to makasi. Asala karate na mboka na dojo nini na Matete. Ye akoli na Poto, na Poto kuta azalaki mandefu ebele, azolukili mosala nyonso, nazoloba baolukili mosala nabi lelo mokamate na nani? Ke Wazekwa pa yo mukamate makambo. Wazekwa na nga akosala nga nini? Wazekwa asala nini? Wazekwa asala eloko te, mo moto oloba bien azala karate. Azalaka karate kaka, atalaka film ya Jackie Chan, azokaka mwa baprise wana, yango akosaka bato o boye boye, akosala nini? Nga bayoshi mayoshi bakanga bakalaka na lembaka, ya kosamba na nga te, nga nayebi kosamba. Bosamba deja obenga moto parolier, aza na tete. Azalaka parolier, azalaka parolier, asalaka baparolier chanteur. Chanteur te, azalaka parolier, tellement bameli ye mbongo mingi na bachamp, akomi kolanda setamol ebetaka na mbandaka na nzela ya bwatu kuna, nauti kuna, okoyoka ngo nani bakokanga nzembo wana. Nzembo wana eza na sujet ni yo tika ngo bato bayoka, bayembela nani? Kofi ayembi na ndenge na ye, ye mpe ayembi na ndenge na ye. Kofi abwaki mabanga na ndenge na ye, ye mpe abwaki mabanga na ndenge. Fosala nzembo, omoni. Tubatuba featuring, mais yoka Mbilia Bel, yoka Pepe Kale, yoka banzembo ndenge basalaka, oyo ayembi oyo azongisi repose, yoka Bozi ndenge ayemba kala, Bozi ya kala, ya lelo te, ya lelo azoforce, oyoki ye bongota Bozi si asila. Bozi fo azala lokola bausumuru basali ekole atina miziki basilaka wana te te ete Bozi mpena ndenge eza boye akoza kobeta en plein air. Kofi ye moko amisilisa ntango abimisaka 13e apôtre, asili bo atie tembe na Nzambe na 13e apôtre. Oyebi ke narapelaka vie na nga Kofi série moko Shagi ayaka awa, abeta na stade, erataka pabi ye aza chanteur, akozala rappeur te. Lelo aretrouva nani? Soki oteki ngai ngai matembele, oluki Kofi ayo, oteki no mwa ngai ngai, obengi ayo, ateki mwa pondu ya limbondo yo. Ekofingaka nanu te mpo ngai etrape ye. Luka image wana, okomona. Tuna ata Wera so na oyebisa Shadi rapper, mais ye moko lelo akoma rape mopao na boye te, basila ta na bango. À part bango, eza na bato mosusu ozake bagénération moko na bango mpo ndima bango baza ti. Génération ezaka ya bato mibale ya Ferre Gola, moto alandaki na nsima Fally Ipupa, esili génération ya bango mibale. Fally moto amibenga numéro. Yo bana azoyebiso te numéro na classe ya na classe, professeur akosimba ali yo ye prof, nga nabimi le premier te, fo ye abenga yo. Ke bafani da babimisi bakomisa. Fani na ye, fani na ye kacher azalaka na moto ato poli, bafani no bakozala. Match ebetama na stade vite, ata poli ebele, bafani ne bakozala kaka, bakoexplike oyo babi wana ndenge ekotelaki ndenge. Sikoyo lelo awa na classe oyo te, tala émission bakende kosala libanda mboka oyo batiaki baguitariste bayembela bango, Fally ayembi, Ferre ayembi, so oza yango tia komona. Et puis so lelo moto akomi korepresente Papa Wemba na libanda eza Ferre Gola, ye moto azokende. Azokende mpo eza occasion na. Occasion te, batindi ye na Congo mpo aza soda, ayembaka bien, ayebi orgame. Soki otindi motu mosusu, mboka na biso bakoseka yango, mpo mboka na biso toza l'échec partout, politique oyo par échec, bale bafute. Na musique mpe so. Te, miziki nde tozalaka miziki. Sikoyo fo kopona bamisusu bazokota na kasi. Mpo na yo ya liboso nani? Ferre ezalaka te. Yoka nanu, soki omemi ngai ya liboso nani, ya mibale nani, bato bakomprendre te. Mpo nini? Mpona nini nalobi Ferre? Lelo aso olingi oyoka Madilu, okoyoka epa nani? Pa Ferre. So olingi oyoka Pepe Kale, okoyoka epa nani? Pa Ferre. So olingi oyoka meme Tiana Mwana, okoyoka epa nani? Pa Ferre. Bajosi, bacarlito. Mais sikoyo Fally, so olingi oyoka Tiana Mwana, okoyoka ye pa Fally. So olingi oyoka Madilu, oyoki pa Fally. Bino bolinga bobomisa bato. Banzembo mosusu eza banzembo ya koyemba te oyo bapepe Kale bayemba. Donc musicien à part Ferre, so olingi oyemba yango, fo bamemi na scène pepe micro pembeni. Soki omeki kaka boye liboma, bakoti yo mbala moko na hôpital. Sikoyo motu wana yo oklasse ye nani? Yebisanga moto wana oklasse bo. Tala, musique eza mibale. Miziki ya miziki oyo etikala liboso tobengi ba œuvre na miziki ya succès neti Guy Maria, papa benga mama, ekenda wapi nzembo wana? Bino kotazo meta babo ekenda, baza bafutere, baza balita bembe, babunga mpo ayeka par hasard. Lelo mpe bamusicien ebele ozotya na classement bakobunga. Ndeti banani yango babunga? Bongo atangeli ofali Fally mpo abunga. Akobunga Lita Bembo. Lita Bembo ayawa amenasa Congo, amenasa na nani oyo nani na balwambo Makiadi kolokwanga naza kobina lokola Lita Bembo amenasa bashok star, amenasa akenda. Lita Bembo aza na bomoya musicien atikela biso kaka Tiaka Kongo. Tiaka Kongo kuta ayembaka suta akomani oyo artiste soki ya danger. Tiaka Kongo musicien Lita Bembo. Balita Bembo, bamusicien mosusu lelo ozomona baza balita Bembo, akosala mwa succès ya 3 mois na banzembo ba demi ton, aye azobeta concert ya $300, mais baguidare na ye eza désaccordé, azoyemba nzembo ye moko ayembaki na studio, akomi na concert ondire ye te, abadebaka ye. Nani? Fally na kilelo, moto ba trophée, moto abeta stade Martyrs plein. Bamoya kolobisanga biloko mosusu, toza na matanga, tika nga nafanda na ngai, naya koloba biloko oyo. Stade, leader azalaka soki akoti na orchestre na nani, bato bakoya ebele, mais ye mokolo akota na stade, bamusicien bazobima yo kutu bamusicien nayebi bazobima biye kabwana na Bandale, osombi Kib Magie, bapesi yo billet, omoni mwana verni apakoli yo una alinzaka moko, bapesi yo billet. Nazalaka wana na banda, tovandi kaka lokola mbula, namona billet euti likolo, ekwei mbala moko, bazobwaka yango lokola mbula. Mais luka sikoyo billet ya oyo ozomona yango place etekama, mais bato bazosomba billet, ozomona yango ipro na baloko. Héritier mpe ondima na oyo Héritier olimwa. Nani? Wata. Te, Héritier lisusu omoni Héritier baza na génération ya se ya baferi. Bango so baza na bagénération, soki oyo olingi omikomisa wana nde okatana na nzela. Donc faut zela nanu po Fere aza nanu, faut zela nanu ye nde apesa oyo dromata, ozo comprendre? Héritier mpe aza, tala, omoni Wenge, Wenge Wera aza na maboko efungwama, afungolaka bato tu, ata owuti na orchestre ya moto ye asala, afungolaka. Donc Wenge kobanga yango te, Wenge eza danse. Okoba Wenge ya JB te, po Wenge eza mibale, BCBG na pa JB moto abima aza te. Oh, moto aza te ndeni? Pa JB moto abima aza te. Yoka Shai Ngenga obimela wapi? Banzembo azoyemba wana na kiyombe wana, nayebi ya yoka, nayebisa yo, omoni pa JB, bato oyo baya bafrena mpenza bamusicien. Ozwi Mosaka, talaka age ya Mosaka, mwana ne aza neti nga, me aza célibataire. Mwana aza neti yo na ndeni age mwana yo? Eh, mwana ne aza age mwana nga, ayembaka pa Kofi, oyebi ete aza célibataire. Ozwi Roger Nganu na age na ye, célibataire. Yoka sikoyo place ba mal chance eya, ozwi bato nyonso baza zingazinga ya Papa Chéri, bacélibataire. Oye mpe mpa na ye moko Papa Chéri, célibataire de la montagne. Sikoyo oyebisa ngo orchestre eza na bacélibataire, okotambola no ine. Omoni nga nde naza boye, soki osisi émission obi toke na biso Kisangani, toke na biso ata 3 jours, mpo naza célibataire. Mais soki naza marie, na kobanga mwasi akoluka ngai. Marie epesaka mwa motu poids, mwa makambo mosusu okobanga, ozo comprendre? Okobanga. Sikoyo omoni Wera aza moto akofungwama, aza marie, bato balandi ye baza bamarie. Bato balandi baba marie. Place ya poine okomi wana, toyokaki mo banungunungu par rapport ya relation ya madame Sila Aigle Jaune na Fere, ke relation ezala soki bapanzana. Bapanzana ndenge? Bakabwana nde toyokaki. Mais biso toyoki yango mpa Fere te, toyoki yango mpe mpa mwasi moto. Soki bakabwana, akoleka ndenge Ali azoleka mpo na Kofi tokabwana. Bamusicien baza bestade. Ali apa aloba yango te, eza par rapport kaka. Alobaka yango, azoloba, ozotala te na mwana ne azoloba, omona yango te. Aza na ye moto akolobaloba te, yango afandi na ye calme. Bakabwana ndenge ya bien. Bakabwana te pa mama akomema nga na badegre wana ozolinga okotela nga te. Bakabwana, batala boye, wana ezali liaison mosusu. Et puis Silia wana ozoloba akota na bamonde oyo te. Mais bamomi oyo tozoloba, balakisa bango déjà bamonde ya batv, bamonde ya bainternet, balobaka déjà. Kosangisa bango te na vie wana. Yo mo oyebi kuna ezalaka mwa ordre, oyebi kuna ezalaka mwa ordre. Yo ozoloba na nga bongo, bato bayi tobunda mikolo oyo, leader moko oyo ozoloba azomiklasse ye moko, masango wana oya koloba te. Toza na information. Wana baleader mo ebele na Congo, babengaka bango baparachoquer, baparachoquer. Soki de esili na otangelo bakombo, sikoyo lokola toza boye, bo tozorevese biso baparachoquer. Otala mpenza mwana mobali, me avandaka bien te na kiti. Parachoquer boye mpena avandi boye, baza ebele na ya bagene, bato bawela mbongo. Nzoka na vie ifo kozela mosala na yo nde epesa yo mbongo. Temps ezali, Nzambe akopesa yo. Otikali na ntango mosusu otikali na 2 mois okufa, me un mois pa mongindi. Ndenge koko Lwendo, soki Lwendo angindaka, anginda na age ya kimokolo, azwi na bapale. Sikoyo yo kozala presse te. Bato ebele baza na presse na vie, azwa akoma boye, yango omoni bazobaluka bango na nsima. Nzoka Nzambe asala mwasi, asali yo tableau de bord. Ntango nazosimba yo, nazorepase yo, mwa baesprit ezeya na motu mpo ewutaka na nere. Me bino mibali bangomba ngomba ya ngomba, bozosala nini? Bozobeta baki ngongolo toni. Bapropos tandisa langage que mon invité, tokomi deya kochite. Eloko ezoderange vraiment bafan, toza na moment matanga, Gi aza no na morgue, no babimisi corps ya Gi te, no bakunzi te, mais deya tomoni papa aza komomesa deya babanderole mpo na concert na le 24. Pourquoi pas bozela nanu? Mama, omoni concert wana eyaki avant liwa. Mais liwa oyo okuta ngo. Zela nayebisa yo, eye avant liwa bongo 2 mois bariba esi basalaki. Ntango problème eye, akosilisa nao biso bantu. Il faut akunda dei, tokanga kokunda dei nde makambo. Est ce que omoni bapublicité ebandi déjà? Publicité ebandi déjà, riba aussi basali riba. So basali, il faut emata. Napesi yo eloko moko boye: élection ekobima na 2011. Tshisekedi nani akomi président te. Ntango basali élection, amati bariba président. Est ce abimaka président? Riba kobangaka te, riba des états. Kasi bakati oyo mpe ka mosusu. Oyo ka riba esi esalamaki makambo nyonso. Voilà, merci na Lizia, tozokima vraiment na nsima ngonga mission biso déjà nsima tokabwana boye te mwa lisese mwa mabanga na bato baolanda mpo mikolo mpo oloba no mabanga te. Eh, mabanga mpe kozala. Kozala nango. Mwasi ya kitoko, mwasi moko boye soki omoni ozali na nyongo ya mapa, motu mpe akosenga osu nyongo te. Jolobe Matimba, patron mwana moke, napesi ye mbote. Ndenge tolobaka kaka bon, na proverbe tolobaka basi oyo balambaka na restaurant bapreferaka kolamba soso mpo asukolaka na mabele. Libato lokola asukolaka na mai na restaurant balambaka te. Basi oyo balambaka na restaurant bapreferaka kolamba soso mpo asukolaka na mabele. Soso asukolaka na mabele. Libato lokola asukolaka na mai na restaurant balambaka te. Siko mpo ani? Tuna bato nyonso badeforme yango, mokolo tokutana nde na oyebisa bato. Voilà, émission na biso déjà esili nango, tozalaki oyeba toza na système moko stade wana tokobenga yango tala mai tala badi. Avobeta na stade wana, fo tala mai, otali badi. Soki omeki kaka kolekisa mai, fufu ebimi teba. Mama ngai ye, kasi wana ifo tuna bato wazekwa, tala mai tala badi. On doit ba compte à rendre na waze quoi. Te, nakozala ye aza parolier, aza moto lokola ngai, ayebani na ye te, ayebani kaka na makambo ya match ya local, ayebani te. Otala ye akita na mboka moko na Paris boye, na baregion bato baotala kaka motu moko ya mandefu, babi o baba te, tomonaka na balimete bazokase moto ya eglize ya bababa oyo bayemba baba kamweni tambuli bwi bakabobo tambola, baokasa ye ndenge atika mandefu wana. Ayebani te, ayebani wapi? Bino boyebi ye mpona makambo ya match ya Léopard. Te, mpona musique, biso toyebi mpona musique. Yoyebi Wazekwa na 1900 combien? Na biso depuis 80, 81 ou bien ezalaki combien, 81, 82, Wazekwa déjà azalaki ayebana, ayebanaka, azalaka kaka parolier ti lelo. Alandaka ba Pascal mpo bapesi nzembo, bameli ye, bapesi ye na elamba ya dongi na bakimono alataka, abima lokola judoka, bapantolo nono ya normal ezala te, aza kaka ti lelo na culture ya bajapon. Azobongo sikoyo sapeur abongo azalaka su te, sapeur abongo azalaka su te. Logique, soin olati mpena soin, tuna. Merci beaucoup, analyse mpo ndima koleka vraiment micro na biso ya Congo Promo. Mais nayebisa bato naza na Braza, evenema moko ezala na Braza, barokaroka bakobeta makambo, tuna oya na fiche okomona bazwinga na masa moko na Braza. Biso nde bajournaliste tokopanza nteka, tozalaka na live na Brazzaville, bazwini. Nakendaka nanga Braza, nakendaka kopanza nteka, le bogare mpo awuti Braza te. Nakendaka Braza, nakendaka bamboka ebele ndenge ozomona, nakendaka bamboka ebele. Okonaliza bosabone masinga na chaîne Congo Promo TV. Botika bacommentaire, bobenga mpe mpona baremarque, mpo baremarque na bino nde esalaka to améliorer mosala oyo. Avant tokabwana bino, na bosana mpe te kopesa bacondoléance ntango na Pati Matezolo, Statue de la Liberté, pauti koperdre papa na ye. Donc ba mes condoléances na yo, ezala makasi, ezalaka nzela biso nyonso kobungisa être cher, ezalaka toujours pasi. Voilà, ngai na bino tokutani prochainement. Oh, ndenge balobaka, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.